Predicateur Jean Kimobana a bombé la pona makabo oyo esili ko salem. Ikato bonera. Yawen jambe mokeni. To jani na bojon se bem atende pai na yo. Oye to jani jambe na biso. Elabi oyo biso bana yo to shiko. Dos alisa saipi koyamba, secretaire ya bureau, awana fikisi, predicateur Daniel Mbini, kona mayebisi. Ya fiti monene, kwa ya fete de moisson. Dos elaki ya mwona magonde li ya wea zungi. Lisusu ebele la matondi na viso banso, ibota na yawe, kona participation pe na contribution na viso, na evwe oyo, kosunga mosala na Yahweh. Yami bale tezali programme ya mayangani ndenge banso toyebi confinement to lockdown ezali ko continuer. Alors moi muke changement ezali na deux paroisses. Paroisse ya Johannesburg bako sambela na salle, donc bango va répondre ba culte na salle. Bona ba culte ya sabbat. Bako sambela na salle de 14h à 16h. De mayanga ni ya mardi na vendredi, de kosala ma na siège na niveau ya ba section. Bona paroisse ya Cape Town, bango Mbe bazongi na salle, donc ça va le 20 septembre, bako sambela na salle de 9h à 11h30. Mbe ba signaler ete, mokolo na saba ya le 20, réception ba section. Et pour ça, la main à niveau de la section, ton siège, il y a section. On a la paroisse, il y a Cape Town.
Nde lisusu bazali ko signaler mokolo na sabata le 19 septembre ekozala na présentation ya disciple Vani Masamba ako se présenter na belle famille. Donc ezali likambo ya libala. Nde na paroisse ya Pretoria kunande ba condition ezali nanu ya kokokate ba kilte ezali kosalema na zoom to sangani ba papa 40 ba mama 45 ba jeune fille 51 ba jeune garçon 69 au total 205 personnes ba oyo to noté. Yango nde zalaki mayebisi mpona mokolo mwalelo. Tozongisi programme na dirigeant. Tofanda na biso kimya kati na lingomba oyo. Y tú vas a salir a frente con la piel. Otro cuadro. Oh, I'm gonna
Mata bonabiso, toma bae. Tozali na set section awa na Afrique du Sud. Paroisse ya Johannesburg sika tozali baza na deux sections. Na Pretoria bazali na deux sections. Kuna na Cape Town musika esika mokilipe suteli baza na trois sections. Melelo oyo oya bimia yambo yende mobali ya solo. Mokambi na biso pe ya lingomba awa na Afrique du Sud afandi na Centurion ezali parti ya section Fountain kuna na Pretoria. Eza bongo eh? Chef de paroisse à Johannesburg, à Fandi, à Kensington. C'est bon, ah. Ma camboué. Kuna na Captain P. Les suppléants à Zali Kuna. Yé, à l'opinion, à Sangisa, les trois sections, les loyaux et Sikamoko. Ngai Moko n'a pas de problème, ma camboué. Mais n'a pas de résultat, ma camboué. Différence. Nanobe. Soto zam ta tension. Te homone ete fiebre zon mata.
Nous avons un thermomètre, on va voir la température, ça combien. Si on a 38, alors ambulance, et on va voir. Section Yambo, section Yambo, section Yambo, section Yambo. La présence, il y a son éminence, le premier souverain pontife. Tu as la banane C. Tout le monde a stress. Ma section va chaka un peu mingi, va nous faire. Oya, dans la secouna, et à section 8 mars, paroisse de Cape Town. La sixième position est à la section Oracle paroisse de Cape Town. La cinquième position est à la paroisse Yoville, paroisse de Johannesburg. La quatrième position, donc. La quatrième position est à la paroisse de section Kensington, paroisse de Johannesburg. Mais à niveau international, en tout cas, on est été donc gâté. National, les avons pour le problème. Donc, Italie, dans la section Missat. Donc, Italie, dans la Pretoria Ouest. Totikali na KCC, pe totikali na Fountain. Section ya yambo, section ya Nanda tesu wa te, sepe na kona motika. Ate akimutana ya manamu, ate akwesi yo problem te. Section ya yambo, melo boya! Thank you.
Matondi mingi na Yahweh asungi biso malgré tozali na période ya pasi ya confinement du na mopepe oya mabe ya virus ezali koningisa motile mais moto na moto a fumoli motema ndeko na ndeko
afongoli motema pona kopesa oyo asili kobongisa pona misala na Yahweh. Yahweh azwa lokumu matondi mingi epai na ye pona manso azali kosaela kabiso tango nyonso. Pe tolandi ba resultat nyonso matondi mingi na section na section na mosala bo asili kosala. Félicitations mingi na section ebimi ya liboso section fountain basali makasi ndenge toyoki nanu basala résultat oyote. Donc na période ya confinement ya coronavirus basali koleka oyo basalaka oyo basila kosala na bambula eleki. Félicitations mingi epai na bango. Banso, to bete la bango maboko. Denge Freddy Betty ya Lubaki, représentant légal ya Afrique du Sud, afin d'accord na section fountain. Ngai pe na sepeli, puisque bayok singai sonite. Sasaipi na kopesa résultat ya ba paroisse. Ba paroisse ezali misato différence entre ya Liboso na ya Mimbane. Montant à Sali et Zali première fois à Sala Montant Oyo. Nous allons dans la période de confinement. Mais dans le confinement, à Lakisi, au Kastinaye, à Nyatiba, Barbas, Nyon, Somi Bale et Tikali. Section et puis à Mi Bale. Paroisse à l'Igosso, paroisse ya. Et j'ai dit paroisse Nabiso ya moisson ya 2020. Tozala ki biso mo kote. Bandeko mingi balandi biso. Namokili mobimba. Toko yamba bango. Tozali na délégué apostolique. Révérend apôtre Nsimba Mwanda. Donc, au Sengaye, à Téléma. Tozalina, révérend apôtre Matungulu Moke, yé représentant légal ya France. Azalina Mama, au Sengi Bango, à Téléma. Tozalina, révérend apôtre Néné, représentant légal ya Angleterre, Tosengye à Téléma. Tosalina, révérend apôtre Kassou, yé Azali, représentant légal suppléant à Angleterre, Azalina, Mama Elongo, Tosengye Bamoba Téléma. Na monaki Congo ya révérend apôtre Milandu kasi na moni elongi image te soki bajali na mama bakoki kotelema. Na France na monaki révérend apôtre Bilongo
na mama a koti kotelema be to monaki bane ko mususu bipai na bipai na Canada na monaki predig islane evite soka zalina nokuna na Angleterre na monaki papa longi tutuma avec maman na monaki na Lyon na France papa longi ngudi atelema na Lyon na monaki mama diaconesse maminette atelema na na Angola na monaki disciple Alain Siku Nsitu pardon atelema na États-Unis na monaki mama Nora Rubini na koiko telema na États-Unis na kanisi na monaki papa Longi Ngudi pardon na na Londres na monaki mama Greta Rubini pe mama Clarisse Rubini batelema bandeko mususu na monaki bilongi na bangote na kokaki kuidentifie bangote me banso oyo na tangi bakomote basanganaki na biso elongo bakoki kotelema na tonisami na nso na nsai mingi na motema vraiment nazali na kosepela mingi na komona bino kosangana na biso elongo na mokolo oyo monene mpona extension na biso ya Afrique du Sud na yami bino na esengo monene kati na mitema na motema na ngai libota na Yahwe na Afrique du Sud tomoni bango délégué apostolique papa Cielo Nsimba Mwanda pwete ye a ko représenté bandeko banso oyo biso to siliko yamba sa saipi to zali ko pesa parole na délégué apostolique papa Cielo Nsimba Mwanda na kombo na nkulu ya wekimia na kombo na nkolo yawe mingi ya koloba ezali te bobele matondi na yawe na ndenge ya permettre biso ete tozala na bino elongo kati na na nkembo oyo ya clôture ya moisson de l'éternel na lingomba na biso ya Afrique du Sud toprofite mpe kozwa liloba ya motuya oyo kulutu na biso premier souverain pontife apesi biso tozongisi matondi na yawe nzambe na biso na mokuse na kombo na biso nyonso nayebi ete bandeko mingi tozali na kimia ya kokomisa epai na bino bandeko topesi yango pamba te nayebi ete mingi tosololi na bandeko bazangi te koloba ete topesa kimia na bandeko banso week-end passé, tozalaki elongo na premier souverain pontife, lisanga biso bantoma ya Europe, na kokabona na biso mpe asengaki ete tomema kimia bisika nyonso tokokende. Na kombo na biso nyonso nde na pesi kimia na biso banso na lisanga ya lelo. Merci. Mpe tozali koprofite na kombo na nkolo ya we kodandi. Délégué apostolique, bazalaki na réunion na Manchester, kuna son éminence, premier souverain pontife, atindaki kimia na banso. Kimia wana toyambi yango!
Solakipe, na secrétaire permanent, pe na bandeko mingi mosusu. Batinde le biso pe kimia, toyambi yango. Na kombo na nkolo ya we, tango na pesaki ba resultat. To seyi na délégué apostolique a kuba kufanda pe bandeko nyonso ba kuba kufanda. Merci Nabino. Nazalaki mbangutro tango na pesaki resultat na pesaki kanga paroisse moko. Olingi boyeba na suite eh. Na bayebi singai ke papa ko pesa suite. Atabo za suka na pesa. Bon, esengeli premier souverain pontife na bandeko nyonso bazolanda biso bayeba ke esika oyo tozali kozali na paroisse ya joa kozali na paroisse ya Johannesburg topesaki kaka resultat ya paroisse ya pretoria oyo aniaki ba mosusu nyonso paroisse ya mibale paroisse ya mii vos se décourager te yeko iko za la pe bino paroisse ya mibale ezali paroisse ya ke paroisse à Liboso et à Pretoria, paroisse à Mibale, Cape Town, paroisse à Misato et à paroisse à Johannesburg. Dengue na lobati matondi pai na yawe matondi na moko matondi na ba section nyonso matondi na ba paroisse nyonso e kolona esili kolona esilite kolandi matei ya premier souverain pontife to sala nini Tokokoba Olo Tokokende Olo et puis na décembre Toko mona na lisutu avec Bambou Manabi Tosebe Seigneur, ma papa n'a dit ça à tellement. Ton Seigneur, père, ma maman n'a dit ça à tellement. Nan combo nan colo Yahweh, papa n'a dit ça. L'issoussou est sengo monoine n'a mité ma n'a dit ça. Tous alliés cotonna Yahweh, n'jambe, mokeli n'a dit ça.
na maso asalele biso mokolo mwalelo. Tozali na periode ya pasi, periode oyo ya confinement, ndenge tolobaki yango, na le 2 août tango tofungolaki mwason oyo ya Yahweh, ete tozali na periode ya pasi, mingi bazali kosala lisusu te, misala ekangami, bamususu oyo ba reprendre, bazali kosala kaka ndambu. Kasi, malgré nyonso, malgré pasi nyonso wana, kino mokolo mwalelo, bamususu bazali kosala te, kino mokolo mwalelo, bamususu bazali kosala bobele ndambu. Yahweh asungi biso. Yahweh asalisi biso. Ete tolona na elanga na ye. Yahweh asungi biso ete na mokolo oyo. Oyo toponaki pona final. Eko kisama na bolingo na ye, na lisungi na ye, na ngolo na ye. Tozali kotonda Yahweh. Tozali pe kozongisa matondi mingi na mosako lina Yahweh. Atiki biso te libota na ye, atiki biso te bana na ye. Ayebaki yango ete topandaki mosala oyo le 2 août. Azalaki na biso elongo. Tozwaki message na ye. Awa pe na suka. Akanisi laki biso, kotinde la biso message, ya mapamboli, tozali kotonda ye, tozali kosenga, papa, o transmettre, ba remerciement na biso, epayi na papa na biso, mosakoli na Yahweh, tango okosolola na ye. Tozali pe, kozongisa matondi na yo, papa na biso, premier souverain pontife, na ndenge ondimaki kozala na biso elongo na ebandeli ya mwason tango tofungolaki yango pe na mokolo mwalelo tango tozali kosilisa yango. Yahweh Nzambe oyo asalelaka yo akoba kosalela yo apakisila yo ya mingi mpona kokoba koleisa bampate na yo na ye tango nyonso. Matondi pe na mama atiki biso te azalaki na biso elongo kobanda na ebandeli kino na suka. Nazali ko tuna na libota na Yahweh na Afrique du Sud. Tomoni bangola! Merci mingi, les sousou, merci mingi. Tofani si mama, bona mayema somatikali, liloba, pe kosengi la biso ma pamboli, epa ina Yahweh, toko yamba, les sousou, son éminence, premier souverain pontife. Na kombo na kolo Yahweh kimya. Na kombo na kolo Yahweh ngai pe na tondi lisusu Yahweh pe na tondi lisusu bino bandeko na Afrique du Sud ndenge boy. Invité sur Sungai, Nazanabino, la clôture y a fait y a deux moissons. Yahweh Akum Sama et Sanjolama. Ma tune Samina et Sengo était ma commande à payer Yahweh à Tielo Bogonaye à Salipé, Katinabino, malgré. Pandémie oyo ya coronavirus
Yahweh a ngiete azali mokolo ya mosala. Yahweh asali na binlongo. Natondi Yahweh pe natondi pe bino. Na before na bino. Osi kosala pona elangana Yahweh. Yahweh ako bosanaka mosala ya motote. Yahweh ayebi kofuta. Yahweh ako futa bino. Yahweh ako pambola bino. Ako kansela bino oezangi kati na bino. Yahweh akansela bino. Ba oyo bazangi wa sejour na kati na bino. Ba oyo bazangi misala pona cause ya pandemie ya coronavirus. Ba oyo bazali na okono soko nini. Yahweh apambola bino asunga. Apesa misala, apesa sejour asunga la manso. Sunga bino na manso. Kwete bobuka mbuma na misala na bino. Na kombo na kolo Yahweh na sepeli mingi pe. Me felicitation na section Fountain. Me felicitation, me sincere felicitation na section Fountain. Et mes félicitations les sous la paroisse à Pretoria. Yahweh a cancela bino banso. Yahweh a cancela bino banso. Namasolo nangai na mosako na Yahweh na kuzanga te kokomisa kombo ya section Fountain na mosako na Yahweh. Pe kombo ya paroisse à Pretoria. Tango mosako na Yahweh asepeli na koyoka before na bino pe mapamboli na Yahweh kokita tango nyonso kati na bino. Yahweh apambola bino pe banso bosale fort bokonkure ba force na bino makasi na bino mpona musala na Yahweh. Yahweh apambola bino ingoma mobimba ya Afrique du Sud. Yahweh asunga bino na maso azala njambe na bino na maso nde tuzali koye. Oh, bon dia, namas. Oh, tonda, Yahweh, tonda, Yahweh. Oh, tonda, Yahweh, tonda, Yahweh. Yo
Na maye manso siliko sale la biso. Extension na yo ya Afrique du Sud. Basenga ki epai na yo ya wenjambe. Na biso. Ete yo jala na bango e bandeli ya fête de moisson pe final. Ya fête de moisson, souka ya fête de moisson. Osili ko talisa loboko na yo ya mobali. Kati na bango. Osili ko assiste bango. Kosunga bango ute bandeli ya fête de moisson pe saï pe silisi bango. Na boboto na yo, na ngolo na yo. Pe na kombo na yo penja. Yahweh neto lama na yo. Ola kisi ete Yahweh yo mokolo ya mosala. Ete osili kozwa nkembo na yo Yahweh. Nankona oyo. Bandeko ya Fredi Silva osili kokona. Katine langa na yo. Angela ya fête de moisson. Yahweh bulisa yango, yamba yango. Yahweh opeto la yango. O sepela nango, Yahweh toliki eto, o sepelina yango. Pe o kanise la bango, Yahweh. Na oyo maonso e jitili bango kosala. Na tina ya fête de moisson, Yahweh. Ya kokona elanga we koki pe yawe. Elika ete bako buka bambuma ya elanga. O yawe mapamboli na yo. Oko kanisela moko na kona na ye yawe. Oko banjela moko na moko oko sunga. O yawe na ba oyo bazangi ba sejour. Na ba oyo bazangi misala. O yawe sunga na manso. Ba oyo bazali na mokono Yahweh na nzoto Yahweh tika eto pambola osunga na maso. O Yahweh nzambe na biso. Zala nzambe kati na bango. Sunga ba ebanso. Ba kontribuye mpona mosala na yo. Pe ba oyo pe bazwi moyen te Yahweh tika ete Yahweh. O bonjela bango. Osunga Yahweh opambola na maso. Matondi mingi na kozala na biso uta ebandeli ya fête de moisson oyo. Pe sasa yipi Yahweh silisi biso. Yahweh pambola. Yahweh kona moko na moko Yahweh tika ete bota mbuma. Ete Yahweh moko na moko ya kolekte mbuma na ye. Oyo asili komwasone Yahweh. Sunga na manso Yahweh pambola na manso. Tozali kopesa tango nyonso mosakoli na yo. Kati na nani toyebi solo oyo. Obomba ye aumela. Pona kokolisa biso tango nyonso na nzela iloba na yo ya kasese. Sungali, extension na yo, extension ya Félicide, lingomba na Félicide. Pambola uta mutu kino. Mabilenge ya weo pambola mansu. Osunga ba situation nyonso, ba situation oyo ezali bloke yawe ezala debloke. Osunga na manso. Opesa ba mwayo onyonso ekoki na molimo pe na mosuni. Po ete mosala na yo ekola tango inso kuna na Félicide. Na kombo na yo na bule tosengi. Tike ezala kopamba. Aleluya. Yaka nkongo yawe. Na kombo na yo. Na kombo na kombo.